Ma Mission TV, le miroir du monde. Roger Baka abaki eza na prophète abi eza na mosali moko ya Nzambe oyo kami te akokufa awa toyei kozala pa mama olangi ayokufa papa olangi mpe ayokufa mpe esili te awasala so prophétie na grand musicien na biso ya mboka oyo azalaka interprete na nkombo ya papa ya JB Mpiana mpo na yo. Est ce que mosali ya Nzambe il faut déjà kosala baprophétie bongo mpo na bato déjà ke soki moto alingi akufa mpo yo okale yango nayebi te explike nano bana mona te wazana biso a prophète Timothée Christ mosakolo aza na mboka partout déjà bazolanda bacomprendre que prophète Timothée aza prophète ya malheur te. Pourquoi prophète ya malheur te? Balak atindaki Balaam lokola aza prophète abi kende kosakola mabe mpo na Israël. Ange atelemi esali ke cheval azokoka soki kotambola te. Abi liboso na nga nazomona ange nani na épée. Pourquoi? Parce que bande kolinga ye losakola mpo na malheur. Un prophète de Dieu aza mpo na kosakola malheur te. Pourquoi seulement kosakola liwa? Pourquoi? Parce que po efuta yo nini, po epesa yo nini? Pourquoi? Parce que peut-être eza ba intérêt na yo. Un homme de Dieu atambwaka na malédiction na bénédiction, mais plus ezalaka soki mabe ezali. D'abord prophétie ezalaka na trois rôles oyo bato babosanaka. Ezalaka na mpona koorienter, koédifier et puis kodélivrer. Alors quand il y a ça ne va pas, ekozala na pour orienter yo. Lelo soki papa papa akufi, tokomona kaka ke bana nde bakomi kotikala na balitomba. Est-ce que eza obligé eza kaka mpo bana batikala na balitomba ba papa na bango? D'abord problème ezali ezalaka mutu oyo abengami na Nzambe na mutu oyo abengami na Nzambe te. Il y a d'autres personnes aza na kati ya sacerdoce mais aza appelé. Et tango aza appelé d'office grâce wana non pas seulement kotika na musala papa mais akosela Nzambe. Normalement c'est pas seulement mauvais parce que ebandi boye te, ebandi na kati ya Bible. La Bible dit que Dieu, car il a aimé le monde, il a donné son fils unique afin que quiconque croit lui ne périsse mais qu'il ait la vie éternelle. Tant il y a pesi moi na ye à travers, pourquoi? Parce que moi nazaki na promesse pe na elaka parce que tu vois non moke affaire ya ba prophète. Ba prophète belo komi ya ba aventurier. Ya prophète belo na ba kisi, ba prophète belo mika ba tu ba buzz. Eza na ndenge c'est pour ça parmi bato baza na kati po ba prophète miko bolingi internet trop. Ovana moke oleki na site oyo olobi likambo mosusu prophète oyo susu boye toyebi te mpoza parmi D'abord, bato wana. prophète Timothée Christ mosakolo aza na mboka eza kutu makambo ba site te koleka ebele te. Parce que prophète Timothée Christ mosakolo aza na mboka aza prophète ya baka grave oyo bato tu bayebi parce que naza wana spécialité na ngai ya prophète Timothée eza soki moto azobela sida na prier totindi na hôpital oyo alingi a témoigner miracle nzambe. Je crois que bato oyo bayebi prophète Timothée mosakolo aza na mboka do ba image etambolaka trop et puis il y a des gens oyo bazo témoigner chaque jour miracle nzambe. Parce que le ba prophète ebele bazosila po wana. C'est que prophète nyonso na ya ba escroc, na ya malamu, bango babotama ba prophète po lelongo mosala bimi après 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans basili. Po wana ezo arriver bongo na mboka na biso. Ezo arriver bongo nayebi te neti nani oyebi déjà sila oyo koloba bongo pour naluka nameka mpe kodetaye moke. Mais au moins que vous avez na 1000 personnes na église, lobi akwei akomi na 2 personnes, tokopesa exemple nakoloba te po eza plateau tala kaka ko. Nga nayebi yo olobaka mais ozokoka te. Te, okokoka te, mais Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonsoir, bonjour, balandi na biso ya Ma Mission TV, balandi ya Kevin Epanda, balandi ya équipe nationale mobimba oyo balingaka biso, toujours toza branché wana oyo bozalaka branché na chaîne na biso ya Ma Mission. Ah, toza na plateau na biso nde bomesana toujours kolanda biso awa, biso tosala toujours mosala, rien à voir na ba Mansala, rien à voir bato bilobaloba, malgré ba base, malgré makambo, tosalaka toujours mosala. Ah, le tokoyamba moto na Nzambe, tokoyamba prophète mosakoli aza na mboka, ye mosakoli aza na mboka, prophète Timothée, Timothée vraiment bi ye nde akangi Zaire mikolo, tokosola na ye, tokosola na ye, toyeba makambo ngo ezo évoluer ndenge nini, tokosola vraiment na prophète na biso, mosakoli aza na mboka. Taka leke soki moto na Nzambe, malgré ba nini, mais tokomi na bonzambe ezalaka très bien. Bakoluka Homo Fortis afungola mwa toyamba prophète na biso, toyamba mosakoli aza na mboka po tosola na ye, ayebisa biso makambo nini ezoleka affaire ba prophète mpe na mboka, to développer nde nanu toyeba nde ezala wana. Nakopesa nanu merci vraiment na ba partenaire oyo ba aidaka biso, basepelaka na ngai Kevin Epanda, nabosani te ya Myriam Mokonzi, le vénérable, le grand maître Choisi Matata, nabosani te ya Willy Moucheni, nabosani te LK Lionel Ekai, mon manager privé, ma Lolo Loris la Congolaise. Bonjour, bonsoir, prophète Nabiso. Vraiment bonjour, bonsoir papa Leketu, et puis bonjour, bonsoir na bandeko tout oyo bazolanda biso. Et oyo baza branché, abonné vraiment na kati ya chaîne na biso. Na Ma Mission TV. Na Ma Mission TV vraiment Nzambe apambola bango nyonso baza béni parce que prophète Timothée Christ mosakoli aza na mboka akoti makambo yango. Mosakoli aza na mboka, toyambi yo lelo na plateau na biso ya Ma Mission. Eza première fois na yo oleka awa na plateau na biso, na chaîne na biso. Déjà prophète, bamoni yo olekileki na basite ebele, na bachaîne ebele, bachaîne différent ebele, mais tolinga toyeba nano moke, tozonga moke oyo akozwa occasion ya koyamba yo lelo. Prophète auti wapi? Prophète azalaka wapi? Église ezalaka wapi? Explique bato na Prophète Timothée Christo mosakoli aza na mboka awa pour le moment na kati ya Kinshasa. Prophète aza na arrêt Lafayette, parce que tozalaki liboso na Manzengeli, donc on a changé adresse par rapport que place eza tellement moke mpo bato baza ebele. Tokomi na arrêt Lafayette, avenue Lobo numéro 7. Lobo numéro 7 eza place prophète Timothée azali. Prophète Timothée aza représentant légal ya l'église Les Élites de la Montagne. Oyo nga moko naza visionnaire, je crois baextension eza ebele, mais nga moko naza na base vraiment wana eza na Ngaba. Donc c'est un peu ça. Prophète Timothée auta wapi? Nani abimisa prophète to yo moko obimi kaka boye? Donc prophète Timothée aza koko ya Aidi Nabala Alexandre. Aza koko ya Aidi Nabala Alexandre, donc mwana oyo abimisa pasteur Sonika Futa Rockman nde aza père spirituel ya prophète Timothée Christ mosakoli aza na mboka. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça. Toza na prophète, totikona na moke affaire ya baprophète. Baprophète ebele bakomi ya baaventurier, ya baprophète ebele bakomi na bakisi, baprophète ebele bakomi kaka bato ya babuse. Eza na ndenge soki oza mpe parmi bato baza na kati mpo babi baprophète miko bolingi internet trop, ovanda moke, oleki na site oyo, olobi likambo mosusu, prophète oye susu boye, toyebi te mpoza parmi D'abord bato wana. Prophète Timothée Christ mosakoli aza na mboka eza kutu makambo basite te, koleka ebele te, parce que prophète Timothée Christ mosakoli aza na mboka aza prophète ya baka grave oyo bato tu bayebi, parce que naza wana, spécialité na ngai ya prophète Timothée eza soki moto azobela sida, na prier, totindi na hôpital oyo alingi, atémoigner miracle ya Nzambe. Je crois que bato oyo bayebi prophète Timothée mosako aza na mboka, do baimage etambolaka trop, et puis il y a des gens oyo bazotémoigner chaque jour miracle ya Nzambe. Alors mpona kolobaki baprophète baza baaventurier, bazotambola mabe na bandenge na bango, e ngai mpo na nga, tellement ke naza koko ya Aidi na Bala, Aidi na Bala Alexandre atambola na droiture, et puis bato ebele batémoigne miracle ya Nzambe. Christ alobi botika l'ivraie na blé kola. Quand le maître viendra nde akotya oyo ezali différence. Donc moi, comme je suis un prophète de Dieu, naza tellement juste pour que natelema na pour que najuge baprophète. Nga naza prophète Timothée mosakoli aza na mboka, koko ya Aidi na Bala Alexandre, c'est ça. Yo oza prophète, ozozambola bien, mais sikoyo tolanda nanu élément moko oyo tomonaki mwana mo azalaki na malade oyo azazikaki. Après tokozongela yo homo fortis, obalancele biso nanu image wana, ekozala très bien. Nanu check. Bonjour maman. Kombo na mama Nicole. Nzambe asali ya kokamwa mpona mwana oyo, mpo façon azalelaki na ndenge akomi sikoyo, so moto amoni ndenge azalaki liboso na ndenge akomi sikoyo, akokamwa. Nyonso bazali kotelema, mwana okokufa te, parce que promesse oyo ezali malade babwakaki yawo. Nazocroire na puissance ya Saint-Esprit. Nzambe ayebi na bana. Ntango nayaki na mwana awa, baposo ezolongwa ye na nzoto, mpe ntango baposo ezolongwa wana, nzoto ezosala kwa nzoto ezopasuka, ezopasuka. So omemi, okoyoka solo, mpe okolinga komema ye te, okoyoka mpasi. Ovandi pembeni, ozosentir solo baposo, mpe olinga osimba te. So okangi ye na liputa, ntango okofungola liputa, baposo ezokwea. Soki ozotambola na mwana, fo zipa ye liputa, mpo motu soki aso atali, fo abalusa elongi atala, mpe motu so atali abandaka kolela. So atali kaka mwana, efo abanda kolela. Donc nazobomba mwana, nazozipike kaka na liputa. Ntango toye awa, papa abondeli mpo na ye, toye kokende, toyokende hôpital. Ntango toke hôpital, hôpital liboso tokei, baboyi. Tokende hôpital ya mibale, baboyi. Toke ya misato na Saint Joseph, babi ke bino bomeme biso ebembe na bino, bomeme ebembe awa. Malamu bokende nini mama yemo bokende ebembela bino kuna eza ka na biso te mais mais na hôpital sikoyo bakomi susu eza ka na biso te. Toya koyesu epa papa, papa abondeli mpo na ye, papa Timothée abondeli mpo na ye. Ntango abondeli mpo na ye, lelo mwana akomi changement, mwana biki ana 4 ans. Voilà, totolanda élément wana koexplike bato nano bayeba. Tomoni mwana wana elongi bebi ekangami kozonga ya mwana ndeni. Merci papa Lekechu. Problème eza eza nini? Parce que bato bakomi olobake bajet de foi ekomi na bamiracle. Donc ye na image wana ya 4 ans. Pourquoi ya 4 ans? Parce que moto apanzani bizarrement le matin, misuni ezokwea, donc so baotambola baokoka te. Soki nde mama alobi ke bake même na mama yembo, bake na hôpital général, balobi ke eza kana biso te, bomemi biso ebembe. Tellement que prophète Timothée Kiso Mosokolo aza na mboka alinga baka grave, etango bamemi ye ti kotaka esalami nabeleli Nzambe ayedi na balo nasala na alliance mbala moko na kati ya 3 jours miracle emonisami, mwana azongi normal na état initial. Le jour dont je priais pour lui, bato bazola na église, nga moko mpe nazalaki tellement vraiment choqué, mais le Dieu de miracle a opéré miracle moko eza tikotaka, c'est ça. Tikotaki komona mwana na professeur oyo pwani yoka Nzambe arévéler oka bakano mpo bato basida mpo na Kinshasa na kati no ya Congo. Ah, toza na combien de bato baza na sida bazalaka na mama ye mwana? Tant que yo prophète, pourquoi po okendaka yo moko okei okei komi na hôpital olingi kosakola motu moko moko, olingi kosambela baprière na mpo oyo aide Congo mpe oyo aide population? Mais pourquoi osala yango te? Foka bato baya na église, tonayebi te na motema mawa yo bonzambe apesa yo na bahôpital oyo nyonso ya biso ya Kinshasa, mpo tomona prophète Timothée akendaka te kosala baprière na ye mpona baka basida, mpo bi oza makasi na kosakola mpona sida. Merci papa Lekechu. Ozomona Bible elobi nini? D'abord, docteur akokende oluka jamais malade. Donc malade nde moto aka koluka docteur. Eza soki papa Lekechu des fois azobela ana problème moko sérieux, yo moko nde moto okepa docteur. Prophète Timothée Kiso aza lokola docteur, ayambaka motu tout. Même Christ mo na Bible azolobaki no lui oyo azalaki na compassion ya bato, abi venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi je vous donnerai du repos. La première des choses eza ya kosala pas envers Nzambe, ya kosala pas envers docteur ou envers l'homme de Dieu, parce qu'elle avait dit que motu nyonso okangama na Nzambe akozala affermi. À ses serviteurs, les prophètes réussira. Donc cela veut dire que yo non nous poussons dans la première pas et pour que miracle à la tic au tac, c'est ça. Tic au tac. L'autre monde le prophète biba bimi ba c'est la bato ba prophétie parce que ba parce prophétie pona ba musicien na biso to monaki dernièrement a toujours mwa moke na liwa ya mama Olangi oyo tomonaki auta kokufa. Tomonaki prophète na biso Roger Baka abaki eza na prophète abi eza na mosali moko ya Nzambe oyo kami te akokufa awa. Oye koza pa mama Olangi ayokufa, papa Olangi mpe ayokufa mpe esili te. Awaza azo prophétie na grand musicien na biso ya mboka oyo bato bakointerprete na nkombo ya papa ya JB Mpiana. Mpo na yo, est ce que mosali ya Nzambe il faut déjà kosala baprophétie bongo mpona bato déjà question moto alingi akufa mpo yo okale yango? Nayebi te, explike nano bana mona te oyo aza na biso a. Prophète Timothée Christ Mosakolo aza na mboka partout déjà bazolanda bacomprendre que prophète Timothée aza prophète ya malheur te. Pourquoi prophète ya malheur te? Balak atindaki Balam lokola aza prophète, abi kende kosakola mabe mpo na Israël. Ange atelemi esali ke cheval azokoka suki kotambola te. Abi liboso na ngai nazomona ange nani na épée. Pourquoi? Parce que bandaki kolinga ye losakola mpo na malheur. Un prophète de Dieu aza mpona kosakola malheur te, aza mpona koloba plus oyo Nzambe alobeli. Na kokamwa soki bazoba peut-être mamba prophétie. Le prophète Timothée Kiso Mosako aza na mboka, na kati ya mboka oyo Congo. Nasakola mpona le prince de diamant Raoul Itono, aza mwana na ngai. Nasakola lelo aza acheteur de diamant na nzela prophétie na ngai. Alpha Sulutani na niveau ya Brésil, les grands boss, nasakola na prophétie, moto azala na se akoma likolo. Pourquoi seulement kosakola liwa? Pourquoi? Parce que po efuta yo nini, po epesa yo nini? Pourquoi? Parce que peut-être eza baintérêt na yo. Un homme de Dieu atambwaka na malédiction na bénédiction, mais plus ezalaka soki mabe ezali. D'abord, prophétie ezalaka na trois rôles oyo bato babosanaka. Ezalaka na mpona koorienter, koédifier et puis kodélivrer. Alors quand ye ça ne va pas, ekozala na pour que eorienter yo et délivrer yo et puis ozala édifier, non pas seulement que eboma yo. Non, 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 ça ce n'est pas seulement la prophétie. Voilà pourquoi tant Balam ane koya na prophétie mabe contre Israël, azalaki terre calée na ange. Pourquoi? Parce que ezalaki ya mabe. Prophète Timothée Mosako aza na mboka, eza na babose ebele babimi na kati ya RDC, na Angola, na Paris. Au prophète Timothée asakoli eza plus ya malheur te, mais eza bénédiction, parce que il avait dit que quand le Dieu d'Israël bénit, chagrin moko elandaka te. Donc c'est ça. Mais sikoyo bino prophète, nakomona mpe ozotanga kaka mama babos banini lokola boza mwana likambo na kati wana te na babos, bino osakolaka bato ya mbongo. Donc ntango nazoloba babos, cela veut dire que la Bible dit: de la poussière il relève l'indigent pour le faire asseoir avec les grands. De na to na ndenge se bazalaki na se, parce que na bondeli mpo na babos na kati ya Congo oyo bazalaki na eloko te, parce que église na ngai ezokokisa 10e année na mois de décembre oyo. Bazalaki na eloko te, na bandi na bango, lelo bakomi na niveau ya likolo, baza même plus de 15 oyo prophète Timothée abondeli, lelo baotémoigne miracle ya Nzambe. Donc wana kutu mingi ya koloba eza te, parce que eza na bato ebele bazotémoigne. Donc nayebi te. Donc eza kaka te ke babos, mais Nzambe nde moto akomisi bango na nzela ya prière ya prophète Timothée. Mais eza mpo na liwa te. Liwa, ntango Nzambe alobi, ezalaki oke kolobela motu mpo okebisa ye e soki ya continue na mabe, d'office Nzambe abomi ye, parce que biso nyonso tokendaka koloba ke non, soki otamboli bien te, Nzambe akobeta yo. E mutu ntango abongisi nzela na ye na Nzambe, c'est alors que miracle esopere likolo ya vie na ye. Eza kaka te ke motu akufa mpo yo sepela obima grand prophète. Grand prophète abimaka mpo na liwa te, mais un grand prophète aza motu aotamba na kobanga Nzambe, mpe aa na baprincipe ya Nzambe likolo na ye. Parce que baprophétie yango, il faut kaka na baécran, na batélé, mpo bayeba ke osali prophétie mpona bato? Donc de quoi, je crois na batélé, même na baradio, na banini, eza nzela oyo bato nyonso bazolanda biso. Donc eza donc moyen ya communication, eza tellement normal oyo bato nyonso bazwa na facilité ya kolanda biso. Prophétie na ngai, likambo na ngai, il faut bango na écran, donc na télé? Déjà ngai prophète Timothée Kiso Mosako aza na mboka, déjà na bato toza na bango na kati ya Kine oyo baza mosika te, baza na posa prophétie, bayebi jour prophète ayambaka, mercredi, vendredi, malgré ezalaka tellement ebele, baka je crois ba 5 heures, et pour que bazwa ne fût-ce que bamacaron pour que prophète yamba bango, bayaka, nga nazoyamba bango, eza tellement confidentiel. Nde na fandi ya mosako aza na mboka na professeur Congo, mais nakopesa yango jamais na télé pour que banyonso balanda yango, mais tellement que eza confidentiel. Aza mosakoli aza na mboka, soki bakonza mboka baloki prophète Timothée, donc ti kotaka eza. Sikoyo nayebi un grand musicien akufa na décembre, ko oza mosali ya Nzambe, yo koza courant nango na bonzambe na bino bosambelaka wana? Donc nayebi te ka nde babaka 1000 montres 1000 heures, 1000 prophètes, 1000 prophéties. Donc, chacun de nous a sa grâce, a sa particularité. Ce qui a moni n'a pas la gloire à Dieu, mais on reconnaît un homme de Dieu lorsqu'il parle et les choses s'accomplissent. Moi, je dis seulement merci à Dieu. Si eza volonté, mais nga nayebi ke ata moto alingi akufa, mais quand Dieu parle, eza pour épargner moto na danger et puis akoti na nzela malamu, parce que Nzambe ayaki mpona bato malamu te, bayaki mpona bato mabe babongwana, batémoigne. Bongo comment moto akozala mabe, Nzambe afrappe ntina suka? Non, ce n'est pas ça. Moi, je suis un prophète de Dieu. Donc, soki Nzambe alobi, eza pour moto azala béni et puis témoigner miracle ya Nzambe. C'est ça. Oui, merci. Tokomi da koshite moke moke na émission na biso. Parce que prophète, komona lelo bapasteur bakoma omona moto azobimisa moto banioka, azobimisa moto bampese, bampuku, babilo, ozomema basexe. Sikoyo wana wana eza bonzambe to nayebi te? Gloire à Dieu, papa Lekechu. Omoni kobimisa babiloko mabebe na nzoto, nga mpo na nga na kolobaki ce qui est surnaturel ezalaka inexplicable. Moi, je ne peux pas expliquer ça. Jésus kutu na niveau ke bakozwa mbongo na monoko ya mbisi oyo azalaki na kati ya mai, babwakelaki ye to bakotaki to ezalaki baje, eza oyo eza surnaturel. Ce qui est surnaturel ezalaka inexplicable. Donc je ne suis pas mieux placé pour expliquer cela. Eza makambo eza tellement spirituel et puis surnaturel. Ah bon, so prophète, alingaka toyeba, naza eloko moko ozali na curiosité. Moto asalaki mwa débat moko awa, selon lelo bapasteur lelo, soki papa papa akufi, tomomona kaka ke bana nde bakomi kotikala na balitomba. Est ce que eza obligé, eza kaka mpo bana batikala na balitomba bapapa na bango? D'abord, problème ezali, ezalaka mutu oyo abengami na Nzambe na mutu oyo abengami na Nzambe te. Il y a d'autres personnes aza na kati ya sacerdoce, mais aza appelé, et ntango aza appelé d'office, grâce wana, non pas seulement kotika na mosala papa, mais akosala Nzambe. Normalement, c'est pas seulement mauvais, parce que ebandi boye te, ebandi na kati ya Bible. La Bible dit que Dieu, car il a aimé le monde, il a donné son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse, mais qu'il ait la vie éternelle. Tant il y a pesi mwana na ye à travers, pourquoi? Parce que mwana azalaki na promesse pe na elaka, parce que na kati ya Congo mobimba, parce que elikia prophétie ezali neti ngai na kati ya Congo. Soki déjà naloba déjà makambo ya prophétie na mambo ozoloba wana, naza na bato ngai nandimaka neti le prophète Nema Sikatenda. C'est quelqu'un oyo aza tellement na grâce et aza moto oyo non pas seulement esalameli lokola bato nyonso, mais aza moto, il a la grâce, il a la prophétie. Donc Nzambe nde moto apermeta ye azala wana. Ezala héritage ya papa te, mais ye moko aza na bapotentialité na ye oyo nde ezosala pour que RDC nyonso témoigner miracle ya Nzambe, c'est ça. Mpona kozala prophète, sengaka critère nini? Ozala nde nini? D'abord, mpona kozala prophète, eza no makambo d'abord ya critère nano yaka nsima. Donc moto akomaka nano prophète te d'abord. Question tokobanda yango yango na moto abotamaka prophète, parce que Nzambe abi na Jérémie: «Avant que tu sois formé dans les ventres de ta mère, moi je te connaissais.» Donc tu as été déjà choisi comme étant un prophète. Donc là, c'est un. Donc moto abotamaka prophète. Donc ya mibale ezali boye: un prophète, mpo bayeba ye, donc premièrement, makambo azoloba ezokokisama. On reconnaît un prophète lorsqu'il parle et les choses s'accomplissent. Wana mibale. De deux, un prophète aza moto azalaka na compassion ya baâme. Donc c'est ça. Soki lelo baprophète ebele bazosila po wana, seke prophète nyonso na ya baescroc na ya malamu banso babotama baprophète, mpo lelongo mosu abimi après 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, basili. Mpo wana ezo arrive bongo na mboka na biso? Ezo arrive bongo, nayebi te. Neti nani oyebi déjà sila oyo koloba bongo pour naluka nameka mpe kodetaye moke? Mais au moins ke mozali na 1000 personnes na église, lobi akwei, akomi na 2 personnes. Tokopesa exemple, nakoloba te mpo eza plateau. Tala kaka. Nga nayebi yo olobaka, mozokoka te. Te, koloba te, mais topesa nini comme exemple ya Denis Lesi oyo azalaka na bato na Limete, azalaki kobouge mokili mobimba. Apres tomoi lelo, koloba Denis Lesi lelo eza ndenge moko te. Tony Kafuta mema bato ebele, nayebi te. Nayebi te, eza kokotela mpenza mutu te, parce que neti ngai na bato oyo otangi, motu oyo nakoloba bi eza le patriarche Soni Kafuta Rockman. Akosilaka te, bayebaka papa na bana na ye. Ngai naza ni mwana ye, me naza koko ya général Soni Kafuta. Et soki biso tozo rayonner, pourquoi? Parce que papa wana asali mosala ebele. Edi na bala akufa, mais biso soki toza lelo, eza po ye asali mosala ebele. Christ Jésus azalaki na église ya 12 personnes. Alors 100 personnes, oluka nini? Nzambe apesaka mutu na mutu na ndenge na ye. 100 personnes, ça dit absolument rien. Les problèmes oyo ezalaka très important, eza mutu abongola motema mpe azala attaché na Nzambe, parce que Christ azalaki na 12 personnes oyo bazalaki lokola église na ye. Alors 100 personnes, ça dit absolument rien. 200, ça dit absolument rien. Plus ezali bato bazala bamela yo, babanga Nzambe, c'est fini. Pesa so différence ya ki pasteur na ki prophète. Pasteur azalaka nani? Prophète aza nani? Un prophète, c'est un proclamateur. Un prophète, c'est un porte-parole. Un prophète, c'est la bouche de Dieu. Un prophète azwaka makambo ya likolo, amemi yango na peuple mpo apambola, tandis que un pasteur aza moto alesaka babrebis biloko, alukaka afandisa bango, apesa kimia, c'est tout. Prophète, pasteur, déjà soki okomi prophète, faut ozala engagé. Okomi te, obotama déjà. Marié, engagé? Non, eza makambo marié te, makambo nini te. Moto abotamaka prophète. Nzambe abi na Jérémie: «Avant yo botama, nga déjà naponaki yo, natiaki yo lokola prophète.» Donc obala, obala te, donc ozalaka prophète. Pourquoi? Parce que ministère bakóma yango te, mais babotamaka nde na yango, parce que Nzambe nde moto atiaka, mais esengaka nde ta moko et pour que baconfirme motu to comme aleka na ordination, c'est tout. Lelo mo critiquer l'autre, pour comme exemple ya pasteur Moïse Mbiye, bato bakoexige akoma pasteur, azobala te. Selon yo, otaki prophète? Neti ngai, makambo ya pasteur, ndenge otangi nkombo wana, moyen nakota yango mpenza eza te. Pourquoi? Parce que biso toza, ngai aza prophète Timothée Kiso Mosakolo aza na mboka. Donc nazwa mpenza temps ya kokota mpenza makambo wana te, mais plus nazwaka nde te ya kolanda nde enseignement ya apôtre Mbiye Mula oyo aza papa na ye, oyo aza papa ya pasteur Moïse Mbiye. Donc aza papa na ye oyo ateye biso cinq doctrine oyo tozalaka beni. Aza quand même parmi bapapa oyo baza bapilier ya évangile. Alors mpona koyoka ya pasteur Moïse, koyoka ye vraiment boye mpenza, kolanda mpena ntina soki wana nayoka te, mais du moins banzembo ye nayoka yango. Oh. Pasteur Timothée, bato bakotala yo, message nini okolanse na bato nyonso bakolanda yo sikoyo na site na biso ya Ma Mission, mpo esa biso kaka spécialité ezaka ya sida? Apart sida, maladi mosusu mpe okangolaka? Prophète Timothée Kristo aza moto ya bacas grave, maladi nyonso. Je crois lelo tokozala limité na témoignage wana. Oza na mposa deuxième ou troisième émission tokosala mwana omema basida na omema moto aza na cancer, bangi bakate libele, azotémoigne, même na badocteur bazotémoigne, parce que prophète Timothée Kristo mosoko aza na mboka. Na bondela, je crois na oya mbale oyo ya peut-être na oya na elemo moni mpena ebembela moki na balabala, baye na ebembe, batransfere bango pour que bakende na mort, mais bango baboyi, babi toluka mosakola na mboka ti kotaka moto alamuki. Donc cela veut dire que prophète Timothée Kristo aza moto bakaka mpona ape na 4000 bébé na nzoto, mpona bato bana problème ya conception. 4000 bébé? Oui. Yo opesaka bato? Baprovision napesaka te, mais Nzambe atie kati na nga mpona bato bana problème ya conception. Je crois le jour dont je viendrai, nakoya na bate mpo ngai nde plus batémoignage nde elobaka. Batémoignage nde lobaka poto bayebi prophète Timothée Mosaka aza mboka, eza nde témoignage. Nalobaka boye te, na 4000 bébé ya provision mpona basi oyo baza stérile et puis mibali oyo baza na incapacité totale ya kopesa bana. Donc prophète Timothée Éjaculation aza na précoce. Wana biloko ya mike wana, eloko te. Eza pena ke non, moto aza na problème pena, badocteur balobi ke non, il y a même pas moyen. Éjaculation précoce, bakoluka ata mama tradipraticien. Donc Jésus Christ, mpo abikisa Lazare, atikaki batradipraticien, badocteur bameka. Ntango bamoni mpenaka akufi, apoli nde ya ye po te saoki na moto baka grave. Donc wana te, éjaculation précoce wana eloko te. Non, batraitaka bino baescroc, bolukosaka bato, bolia bato bambongo, boleka baémission kilikili mpona kocréer kaka babuzz, koluka koyebana, esalaka bino nde. Donc ebandi na biso te, ebandi na Jésus Christ. Bazofinga ye Belzebul, bazofinga ye mwana charpentier, bazoloba na ye maloba na nyonso. Siko ntango bakolobela nga, je vois que non, ya loka accomplissement nga mpo biyobiki bakotonga, bakofinga, parce que ntango biyo ozobika biso babeso mbata na litama gauche, pesa na droite, ya loka biloko wana, yo kolanda yango te. Ya nango normal bafinga, parce que moto aza na étoile ya Nzambe, normalement bafinga ye kaka, mais Nzambe toujours azalaka na biso. À part pasteur Sekatene na moni otanga kombo na ye, bapasteur nini omonaka baza na bonzambe na kati ya Kongo na biso? Donc baza ebele. Ata 5. Baza ebele. Bishop Mapasa Baolimo, oyo aza papa oyo akotchaka ngai. Ah, yo bakotchaka, ouais. Comme ozo problème eza nini? Eza soki ozo reconnaître, malgré nayebani na Congo, prophète Timothée Christ Mosako aza na mboka, mais mwana oyo abimisa papa aza mwana te, aza papa oyo azo koencadre lorsque makambo ezali. Prophète bishop Mapasa Baolimo, prophète Nehema Sikatenda, c'est un grand homme de Dieu. Nakotanga kaka mibale wana na prophète Timothée Christ Mosako aza na na mboka. Pasteur Walesa. Natangi bongo te, ngai nazotanga oyo par rapport ya opinion na ngai ke natangi prophète Timothée Christo Mosako aza na mboka, natangi Walesa. Prophète Nehema Sikatenda, Mutombo. bishop Mapasa. Mutombo. Mutombo, eloko bato ebele babosanaka ezaki aza mwana ya Aidi na Bala Alexandre. Donc biloko Nzambe otambola ne, aza mwana ya Aidi na Bala Alexandre. Donc wana ba bapapa mpe makambo Nzambe otambola na bango eza ya solo. Inspiré, oinspiraka mpe na biloko na Eh, wana aza ntango nazoba aza papa, c'est que biso eyabimi mpa na Nzambe malamu mpa Aidi na Bala Alexandre. Biso toza lokola bana na ye, ngai na lokola koko ya Aidi na Bala Alexandre. Ah, mosala Nzambe, omoi ndenge ntongo olobi kamba mwana azongi wana, parce que c'est vraiment un homme de Dieu. Oui, apôtre Léopold Mutombo, vraiment je le salue à ça. Donc wana baza bana Aidi na Bala Alexandre. Voilà la raison pour laquelle ozomona Nzambe azotambola na ye eti suka, parce que olobi kena miso babandaki basuki, mais banda azokende ka de gloire à gloire, parce qu'il avait dit que ta coupe déborde. Pourquoi? Parce que Nzambe atambola na ye. Moi verset, moi liloba, moi ya Nzambe oyo bato Luc chapitre 1er verset 45, la Bible dit: Heureuse celle qui a crié, parce que les choses qui lui ont été dites de la part du Seigneur auront leur accomplissement. Donc, il y a nini. Donc, il y a encore de l'espoir pour tous ceux qui vivent. Ata montre oyo ekufa de fel bamba solo, 15 heures elobi ya solo, 16 heures elobi ya solo te, 3 heures elobi ya solo, 4 heures elobi ya solo te, ata pe elobi ya solo te, mais 1000 montres 1000 heures. Donc cela veut dire il y a encore de l'espoir pour tous ceux qui sont en Christ. Donc c'est ça. Parce que prophète na bato baotala biso sikoyo, caméra na biso eza wana, bato baza na bamaladi, baza na baproblème, baza na badifficulté, baza na makambo ya ndenge na ndenge. To bakotala biso, mwa prière nini okosalela bango na minute oyo bazomona yo, bakotala biso sikoyo? Non, avant nasala bango prière, d'abord bazwa numéro ya prophète Timothée Mosako aza na Oui, tokóma mboka. wana. Voilà, prière oyo nakosala bango boye ezaki Nzambe ya Aidi na Bala Alexandre, Nzambe alliance akota likambo no, parce que Aidi na Bala Alexandre baza bapere oyo bakotisi réveil na kati ya RDC. Nzambe wana apambola motu nyonso oyo azocroire, parce que moto aza na domaine ya foi, nalobaka miso ezalaka important te, oyo ezalaka important eza plus matoi. Alors ka ndenge ozolanda nga na mosika, oza tellement béni, foi na yo, ata nano obengi te, mais benga sikoyo, témoigner miracle Nzambe, parce que nga na croyaka na Nzambe ba surnaturel, ya possibilité illimitée. To osimba mai, botya mai na te, makambo osimba kutu mai te, problème ya mai te, Nzambe asalaka ezaka mai te, parce que Jean chapitre 5 verset 1er, moto azalaki na piscine ya Bethesda, bato bamona miracle na mai, ya mona miracle na mai te, mais azwa miracle ya kokauka. Donc yo sikoyo lelo ozwa miracle ya kokauka, eza mama mai te, huile te, likolo ya TV, likolo ya nini te, parce que ka ndenge ocroire, miracle ya Nzambe esopere likolo ya. Pardon, eloko curiosité mo ezinga, tanto bayaka ke bonzambe yango baspiration yaka bino ya ndenge na ndenge. To mosu akobenga na TV, kende na se ya mesa, okomona eloko, tya boye, kende boye, sala boye. Ah, esalanga be mutu mpasi azwi occasion ya koyamba yo mosali na Nzambe, omeka koexpliquer biso pourquoi bapratique wana nyonso wana na kibonzambe esalemaka. Eza te kafo osambelaka mutu boye, olobi, mais il faut makambo ebele, sala boye, saute, zwa bazelu, sala boye, mela mai ya nini. Ah. Déjà na bato bayebi prophète Timothée, papa Lekechu, ngai ezala na okudima bagymnastique te. Ngai azala soki tala na sida na bondeli naoloba no makambo na oyoka, parce que bato baotémoigne koza bamisien mosusu baozo baoya bakala mingi te, baya kotémoigne oyo bakanga bango bavoi na orchestre, bazalaki na baorchestre minene ya mboka na biso Congo. Na bondeli na baza na studio, eza na bato ebele bazotémoigne, parce que nazalaka na baartiste, je crois bayebi prophète Timothée Kristo Mosako aza na mboka. So nabondeli mpo na moto na sida, omela mai te, eloko te, na so kende na INRB to keye na hôpital, yo olingi 5 8 hôpital, moto abiki. Donc moto asote na ye te. Miracle ya Nzambe ezalaka problème ya koforce te. Donc tika esalema automatique. Lorsque tu as la grâce de Dieu, kosalema automatique, oforce même pas. Yo moi naoloba na force te, mpo soki moto azwi numéro na nga, bando benga tikotaka. Pesa so numéro na yo, bato bakotala mito baza na posa ya guérison, bato baza na maboka libanda, baza na maladi basida, bacancer, baza na posa pasteur Timothée. Mwa numéro na yo. Moi numéro te, mais numéro Numéro na yo. Voilà, plus 243 81 005 77 48. Na bandeli, plus 243 81 005 77 48. Donc il y a WhatsApp et peut faciliter bato, plus 243 89 67 08 423, plus 243 89 67 08 423. Donc soki abengi directement, azwi mosakoli aza na mboka. Kobika ya moto ezalaka foi, kondima na ye to nini? D'abord, foi ezalaka na deux volets. Et foi mosusu ezali ke moto andimi, comme mwana mwasi bande koloba na Marc chapitre 5 verset 25, alobi ke non, si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guéri. D'abord wana, d'abord foi ya moto na fo ezala na exercice ya liboso. Ya mibale ezalaka lokola Lazare déjà kufa pour la na ye, ça demande que la foi de Jésus. Moto mosusu moyen asala outre-mer eza te, mais ezosenga nde foi ya mosali ya Nzambe adéclare lokola mwana wana. Donc eza foi na yo na foi mosali ya Nzambe. Donc nga na kondima ozalaka nango, ata yo tieno foi makasi te, mais nga nayebi Nzambe edi na balo atambola na nakodéclare miracle ya Nzambe esopere. Oza protégé ya pasteur prophète. Naza protégé na Nzambe ya Israël, parce qu'il avait dit que celui et oyo soki Nzambe aprotégé te, celui qui protégera protégera en vain. Omoni nga te te, message oyo suka. Yo moko opekisi, olobi ndenge boye nasakola mpona eza te, mpo so olingi nasakola mpona kosakola. Te, nga na esakola mokili moyo bayeba prophète mo message aotalo sikoyo. Nasakola mpona Te, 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 sakola mpona bango basala libanda, ngai te, s'il vous plaît, kosakola te, kosakola te, te awa bakati. Mpo namoni déjà. Te, kaka ekoyela boyi. Bato nyonso, baba Lekechu, peut-être bongo ye mo aboyi, problème eza te. Bato nyonso bazala beni. Prophétie na ngai eza boye. Nga te. Chaîne oyo, Ma Mission TV. Ma Mission TV, je dis comme un prophète de Dieu, mpo monaki prophète aosaka na malheur te. Je dis comme un prophète de Dieu. Amen. Je vous donne que 7 mois. Ainsi parle un prophète de Dieu. Prophétie na osakola yango oyo. Vous allez m'appeler pour témoigner la gloire de Dieu. Beaucoup témoigner miracle ya Nzambe na totalité. Et puis Nzambe azofungola bino na niveau moko ya makasi, mais bitumba ekozala ebele. Mais eza na impact te, parce que Nzambe ayedi na bala akoti makambo na bino. Na bida 7 mois, bomeka kotala makambo ebele kofongama, parce que je vois la bénédiction na kati ya chaîne oyo. Epuis eza na bato mosusu ya libanda oyo bakotya maboko pour que chaîne oyo ekende liboso. Je donne que 7 mois. Étant qu'un prophète de Dieu, la Bible dit: on reconnaît un homme de Dieu quand il parle et les choses s'accomplissent. Bazwa image oyo, babomba dans 7 mois. Na eza- Succès emata kaka. Nalobi nga eza mpona succès na nga te, eza mpona liwa te. Te, yo lobi nasakola te, soki nasakola, na kosakola. Yanga a huis clos. Ya oui, merci beaucoup. Nzambe apambola bandeko nyonso oyo basoutenaka prophète Timothée Christo Mosakolo aza na mboka. Je crois napesi mbote na ma fille aînée, Tracy la Ségolène, vraiment na niveau ya Belgique, vraiment que Dieu te bénisse. Oyo balembaka jamais ko soutenir prophète Timothée Christo Mosakolo aza na mboka. Kandi Lukao na France et ma fille aussi, que Dieu te bénisse, et Alpha Sulutani, donc on a niveau Brésil, merci beaucoup pour notre soutien. Je crois baza ebele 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 ebele. Faites ebele. Mabanga, eh? Eh, te, eza mabanga te, mais bato oyo bazwaka ntango soutenir prophète Timothée, maman Nicole Egwake, vraiment on apesi yo mbote ebele. Donc là où ozali, donc bambote ebele. Serge Becherel, le grand parolier, merci Prophète beaucoup. marié, Donc divorcé. Donc prophète Timothée Christ Mosakolo aza na mboka. Donc lelo lokola eza bavie privée, moyen alobela yango eza te. Mbala nsima tokosolola. Ah, poza bena mwanza no fiancé. Fiancé. Je crois mbala oyo ekoya nakosolola mambo ebele. Madame Beauté. Vraiment napesi bandeko nyonso bana na ngai église mbote ebele, parce que biolobi ke non, famille na ngai, mama na ngai, bandeko na ngai eza bato bayoka parole de Dieu. Osala Nzambe bazalaka na vie privée. Ah? Parce que ntango yo olingi prophétie ezala confidentielle, eza mpe ka vie privée. Ok, oui. Merci merci na bino tout bolingaka Kevin Epandaleke tu bosepelaka vraiment na ma mission boye. Prophète Timothée lelo aza na mposa basambelela ye alongola bondoki na bondoki ya bajournaliste ya internet na motema mabe. Nozala na poto kisongisongi, obikaka te, obelaka basida, diabète, cancer, maladie ya kokendaka baboîte butu butu butu, kolala te, ozangi mwana, oza na difficulté, baboma yo bamatrice. Aza na 40 bana na nzoto na ye, azobotisa bato. 4 millions de bana azobotisa bato. Prophète Timothée aza wana, boti songi mapasa, zwa double face, yo zwa. Merci na Homo Fortis Eliki azalaki na nsima caméra. Namoni participation ya Bibi Kapinga, namoni mpe partenaire privé Becherel. Becherel, artiste parolier, je crois, oyo bamusicien ebele na kati ya moko ya baza bana na ngai église, parce que na kati ya église eza bamusicien oyo baza ya kotombama na kati ya Congo, oyo baza na kati ya église prophète Timothée ozokamba bango. Océan de Charme, toza na ye, Déplique, baza ebele, baza. Oh papa, prophète Timothée mosakoli ya na mboka. Merci na Yawili Mosheni Etolomo, merci na le vénérable, le grand maître Choisi Matata, babi AG Fafalonga, Germaine Olungo Kendawapi, babi El Lionel Kambo, triple garçon, babi Chichi Chibola Chibola, Ski Mwasa Zola Songe, babi Arlette Dickens, ya Myriam Mokonzi, bino tout bolinga Kevin Epanda, vous s'abonner na ma mission, babi bientôt déjà le 30, c'est 30, déjà na kozana mboka Tunisie pour na réception bino tout ba étudiant Tunisie bozelanga et kozala bien. Babi le 30 aussi Bibi Kapinga na mboka ya Dubaï ya kozala wana, ba Herman Ngombo, babi ba Charlie, bino tout boro ya babi, malheureusement na royauté. À la prochaine, babi bozala toujours wana. Bientôt la film les passe na bino ezoya toujours na bokasite ya biro mobimba Homo Fortis na Bibi Kapinga, Cynthia Wadon. Napesi bino mbote, boya ebele ebele, bosabonner awa na Ma Mission TV, équipe nationale. Bientôt le 20 décembre toza na Paris. Oyo aye, oyo akoya te, tant pis pour les jaloux. Et tomonani à la prochaine, bye. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde.